Drogba Mizembo. Original. Clevo, Clevo. Original. Sepela TV eye na makambo ya sika lisusu. Oyo ba chaîne ya France eza na kati, ba chaîne ya Congo eza na kati, ba chaîne ya Londres eza na kati. Olingi omona makambo ya politique ya sika, o parti AA eza na kati, o parti BB, o CFAIO eza na kati ya Sepela TV. Bouquet comme ya moke boye, otie na poche, voyager nango, okende partout olingi na bouquet na ya Sepela TV. Sepela TV mema biso ndenge ozomema biso wana kaka machine madakadaka. Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Mbote bandeko, merci ndenge oyambi nga na bandako na bino. Tobanda désormais kokutana na cadre ya émission oyo tolobela santé. Bon, nga kombo na nga Jean-Paul Djamba, donc naza ndeko na bino, donc naza na poto depuis bambula ebele. Donc nalongwa Kisasa, nakoli kaka na Kisasa na Bandal, hein, biso bana Bandal. Banda nalongwa na ya poto, mosala mosusu nasalaka te, naza kaka na bopito. Donc l'hypertension, le cœur est une pompe musculaire qui propulse le sang sous le réseau d'artères. Elingi oloba nini? Motema na biso ezali pompe, eya muscle, eyaka neti likofi. Motema moto nyonso aza neti likofi na ye. Sikoyo motema wana mosala nango eza nini? Kopusa, kotindika makila ya propre na bamisisa ya minene, na ba artère. Diabète eza secrete na moko ya eteni ya nzoto oyo babengi pancreas, pancreas ou pancreas. Yango ezo secrete entre autres ba hormones mibale oyo babengi insuline. Mosala ya insuline eza nini? Eza soki olie, yango ezo reguler, ezotia, donc soki olie esecrete, eproduire insuline mpo ekitisa to ya sukali. Etali AVC. AVC eza nini? Accident vasculaire cérébral. Bon, ngai nakoexplike bino na mokuse. A ezali accident oyo ekoya à tout moment, eza brutal. Sikoyo V etali makambo ya vaisseau. Ba vaisseau ezali ba artère, ba veine oyo eza na cerveau. Et puis C cérébral etali makambo etali cerveau, etali mutu. Voilà mpona AVC. Mais sikoyo baclassifie yango deux, eza mibale. Eza AVC oyo babengi ischémique na AVC oyo babengi. Continue kaka kopesa bino conseil kaka nde mama na ngai banda koloba na ngai na kitetela, papa Dembaki ndekama nyamase la diese, ngai nabakisi na pondu, kozala nzoto malamu eleki loso. nyama, mbisi na pondu. Merci. Lokuta mokili ebandi na mwasi. Soki tozwi na Bible depuis Adam na Eve, nani akosaka moninga? Ezala mwasi. Basi bakosaka mibali te. Mwasi so akosi mobali, seke mobali wana akosaka mwasi na ye, verite ezalaka te. Yango mpe mwasi acomprendre ke mobali akosaki yango, ye mpe akosaka ye. Eloko etindaka biso mingi tokende libanda ezalaka na comportement ya mwasi, lolenge nini mwasi azobombola ndako, bareponse ya mabe. Ke basi mpe baza ma mpe mayele moko ya mabe oyo babengaka bamalin, mayele ya mabe basi bazala yango, mpe mibali tobandi kocomprendre mayele ya mabe oyo basi bazalaka nango wana. Neti ye boye so alobaka verité, eske bakokosa ye? Bakokosa ye te. Soki ye azokosa nga, nga mpe nakokosa ye. Soki lokuta ekomokota na amour quelque part, basi nde bamemaka makambo wana. Nga na mama Maria te, namoni lo mwa bongo nganga motema esimba te mpona nyonga. Basi mosusu mpe balingana bango kaka ke soki okosi ye, andimi na ye. Soki oyebisi ye mpe verité, omona boni kondima. Basi bakosaka mibali te. Mpo na nini bango balingaka biso tokosaka bango? Mpo bango bakosaka biso, yango tokosanaka. Balobi tula likulu, tala mpe tozotala likolo, kotala. Donc osabone surtout na Clé Boa Original, ozala jamais déçu. Neftali Yala, l'or noir, la bouche autorisée de la presse congolaise, naopesela mikolo oyo jete bamipesa eloko zelo, pesa eloko zelo, napesi bino bamour débat, amour débat, amour débat. Balobi pesa eloko zelo oyo. Na kati ya amour débat, na kati ya amour débat, basujet eza ebele, donc osakana te. Donc bokolemba, nga na olemba bino te, mpo bino nde bokolemba basujet. Merci mingi na ye moko mon patron, mon boss César Ngadi depuis Paris, depuis Paris. Donc zala yo a mosala ezosalama kitoko. Sujet na biso ya lelo na kati ya amour débat eza nini? E Nzambe na ngai! Mbote bandeko, merci ndenge oyambi ngai na bandako na bino. Tobanda désormais kokutana na cadre ya émission oyo tolobela santé. Bon, nga kombo na nga Jean-Paul Djamba, donc naza ndeko na bino, donc naza na poto depuis bambula ebele. Donc nalongwa Kisasa, nakoli kaka na Kisasa na Bandal, biso bana Bandal. Banda nalongwa na ya poto, mosala mosusu nasalaka te, naza kaka na bopito. Donc l'hypertension, le cœur est une pompe musculaire qui propulse le sang sous le réseau d'artères. Elingi oloba nini? Motema na biso ezali pompe, eya muscle, eyaka neti likofi. Motema, moto nyonso aza neti likofi na ye. Sikoyo motema wana, mosala nango eza nini? Kopusa, kotindika makila ya propre na bamisisa ya minene, na baartère. Diabète eza secrete na moko ya eteni ya nzoto oyo babengi pancreas, pancreas ou pancreas. Yango ezo secrete entre autres ba hormones mibale oyo babengi insuline. Mosala ya insuline eza nini? Eza soki olie, yango ezo reguler, ezotia, donc soki olie, esecrete, eproduire insuline mpo ekitisa taux ya sukali. Etali AVC. AVC eza nini? Accident vasculaire cerebral. Bon, ngai nakoexplike bino na mokuse. A ezali accident oyo ekoya à tout moment, eza brutal. Sikoyo V etali makambo ya vaisseau. Bavaisseau ezali baartère, baveine oyo eza na cerveau. Et puis C, cérébral, etali makambo etali cerveau, etali mutu. Voilà mpona AVC. Mais sikoyo baclassifie yango deux, eza mibale: eza AVC oyo babengi ischémique na AVC oyo babengi. Continue kaka kopesa bino conseil kaka nde mama na ngai banda koloba na ngai na kitetela: papa Dembaki ndekama nyama se la jese, ngai nabakisi na pondu. Kozala nzoto malamu eleki loso, nyama, mbisi na pondu. Merci.